Oza bajournaliste. Quand pasteur de la foi parlait, parlait de qui? De nous tous. De nous tous. Alobi yango, esili, c'est bon. Nga nalobi na émission, nalobi boye, nayebi te bandeko, y a pas un vidéo nga mona na vidéo wana so eza, bolakisa nga esika nga nalobi yaya wana. Pardon, nakoki kosala yango na telefone, na TV na kosala yango te, parce que bango bazwango arme bafaible, bango balusa arme yana envers nga, parce que nazalaki na Jérémi Lwemba, Junior Moyewabo, et puis bato bazali pembeni pembeni na nga, bayebisi nga beta ye. Bato bazali pembeni na nga, j'étais avec Alain Dele, j'étais avec Julien Botalatala. Bato bazali pembeni na nga. Banoko na banoko. Bayebisi nga beta ye kaka. Mais natali bacaméra eza awa, ocomprendre? Elo natalaki bacaméra eza awa. Aussitôt na posé acte oyo, moto ya liboso ozala blessé ezala Bellevie, mpo ezalaki bachaîne ebele. Bachaîne mosusu ezalaki wana, eza bachaîne oyo eza mpe edefendaka mpe bakote na bango kuna. Mais lokola bamonaki ngai, faut batya micro na bango, batiaki micro na bango. Mais bango bachaîne wana batiaki wana mpo nini? Bazwi yango te, batyango na batemps fort na bango eza te. Nalobi yango boye, oyebi ke Kabila alobi eloko moko, alobi cumbu ya lashimbi yakeke dans la vie. Bazwi photo mama Sifa, baaffiche yango. Abi moto moko ayebisaka nga na vie: il faut parler seulement quand et si vous avez des mots qui sont plus forts que le silence. Oyebi ke makambo oyo, ndenge bandeko baofingaka madame Bellevie, baofingaka bango parce que soki bafingi bango, soki bafingi madame Bellevie, bayebi ke équipe attaque. Korépondre. Comprendre? Aussitôt ntango toye torépondre, ekomi nini? Tobeta ping pong. Bango babeti biso, tobeti bango, babeti biso, tobeti. Par contre, si on se décide, nous bacommunicateur ya Bellevie, tolobi kaka ke tokutani biso nyonso à partir ya lelo, Mour afinga, Leketu afinga, Baresi afinga, qui que ce soit afinga, korépondre ye te. Vous êtes sur Top Media TV. Voilà, mesdames et messieurs, les abonnés de Top Media Télévision, les amoureux de cette émission, le cours de bonne conduite, soyez le bienvenu, j'allais dire. J'avais la volubilité, comprenez, c'est la langue française, des fois, et qui m'a moi, moquier. Nazali na esengo ya koprésente émission oyo mokolo mwa lelo avec Yams Yambe na plateau oyo, une façon ya komemela bino makambo oyo bolingaka mingi. Beaucoup de personnes babengi nga, balobi Yams akomi problématique, Yams akomi kotengama, Yams, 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 Yams. Beaucoup de personnes babengi nga. Voilà pourquoi aujourd'hui j'ai voulu à ce que tosomba nano koka, toluka moye tokita motema mpena, tokiti motema, tosombi koka, tomela koka malembe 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 malembe, toluka moyen toyeba nini faut tosolola, nini faut tosala, parce que internet ezopela vraiment moto. Mokolo mwa lelo tozozikisa na biso kaka, donc internet bo supporter, parce que cette émission, ça va choquer beaucoup de personnes. Alors so choquer yo, supporter, parce que toza na choix te, il fallait kaka tosala yango. Misanthropie esilaki, deuxième saison ya Temps de la fin déjà lelo 9e épisode ezokota. En tout cas, bokende bosabonner na Bellevue Télévision et vous ne serez pas dessus. Au moment où je suis en train de vous parler, batieli biso na mopanzi wana, ezali affiche ya série ya sika oyo juste après Temps de la fin deuxième saison, film na bino oyo ezokota na nkombo ya Vonet. Vonet elingi koloba nini? Vonet ezali nkombo ya mutu, mais pourquoi nkombo ya série oyo eza Vonet? Restez branché na Bellevue Télévision, vous allez comprendre que cela voulait dire tout simplement. Voilà, un grand merci à maman Bijou Ketani, maman va 90%, au bon à papa Jean-Pascal Leka, un grand merci à maman Zozo, la femme de papa Noé Mavakala Nzinga, un grand merci à maman Deborah Lubanda, Kilo Bamera Calgary, un grand merci à toi Aurélie Mafuka, Babola Mweleke Bele, Aurélie Mafuka, maman Émilie Seti Mayinga, hein? Émilie Seti Mayinga, un grand merci aussi à toi Bertin Konde Mbongwa propre, l'infirmier clinicien depuis Montréal, na Canada. Tadinga là, je continue à faire mon travail. Un grand merci aussi na frère Gédéon, parce que azo assisté biso na émission o Bianca aza awa, Pams P aza awa, Dadjo azo réalisé émission et puis en même temps aussi Anthony azo réaliser émission au famille Libota mobimba. Napesi bino mbote bisika ezwami bino. Dada mwana mabe, en tout cas a tokotiela bino extrait ya Dada, ndenge nini azo opérer na kati ya vie ya maman Bellevue. Est-ce que ezali malamu epai ya chrétien ou chrétienne bamemela ye eloko abanda kolia yango sans pour autant asopa makila Yesu kati na biloko wana? Suivons d'abord l'extrait ya film na bino Temps de la fin deuxième saison et puis on se retrouve tout justement après pour nazwa Yamsi Yambe. Merci beaucoup. Va? Boni? Ça va bien. Bébé. Ah. Ça va? Boni? Ouais, fandako. Ongenga kaka. Mama, tika. Ah, Nzambe. Cadeau na yo. Mais en tout cas. Nzambe. Nayebi tolingaka bafruit. Samo. Yango nazalaki te lokola nauti koto fo naleka natikelo bafruit. Boni? Toza bien. Boni yo? Naza bien, mais nayoki mwa chaleur, hein. Olingi fruit, olingi te? Nde na bacaprice na ebele ebele. Merci nde okanisi ngai. Vraiment. Osokoli yango ata te. Vraiment. Ozali vraiment na besoin nango. Okanisi ngai. Nalingako mingi. Yango nakanisaka. C'est ça la famille. Famille nyonso yango. Papa meyo elaka bato. Mais ntango toza uni. Ok. Ya motu eza kaka kobombaka nkini te. C'est ça. Na kati ya na bamangi eza wa oyebi kanga mpena ezosala na bafu. Nayebi yo. Babanga mpe ezali bamike sikoyo balingaka. Tika avocat na change. Otiki avocat yango mpe esa monene makasi. Diaka oyo. Likolo pomme. Bombango ya yo moko. Bomba. Bana balia te. Omo to topesa boye. Ayebi ke yo ayebi ngai na bafruit. Ya nde na ye fufu na ye loso na ye tout parce que lui avec les riz. Azoseka. Alors toi là, tu te moques de moi parce que je mange les fruits comme ça. Toi, mon amour. Natika nasalelo ata bita. Oyo nde ba ma soeur. Bolingo nyonso yango. Azongota yo moko. Non, la pomme. Kasi osi osimbi awa. Ouais, bien sûr. Ah. Nga mpenza nalinga yango te. Pomme ekobomanga. Bitabi te. Kaka na change avocat na olia so avocat te. Tabo. Obika bitaba ya nzoto mike eza kitoko. Makasi. Ok. Sucre. Eza sucre. Sasa mosusu. Goûte ça. Malembe. Manga te. Manga te. Manga te. Obiki bitaba ya nzoto mike. Babitaba mosusu eza moke. Nzoto moke eza bien. Pas makasi, pas mosusu. Oui, on a pris. Ma sœur Dada. Nayebi ke ti oyo bobi omemela bafuli lokola alinga bafulinga mona omona tobongisa. Bi tobongisa, toza famille ya famille nyonso yango oyo. Famille yango, famille mosusu eza te. Famille eza te. Kutu ntina afandaki ya nando abenga papa bango na telefone ntango oya bosana te bafruit. Ok, omoniki nga na précédé kaka. Procédé quoi? Mais pourquoi tu touches à ton moment comme ça? Un petit truc bizarre. Comme quoi? C'est que manyama, hein? Ça va. Non. Mais ça va, ça va. Voilà, de retour sur ce plateau, mesdames et messieurs. Vous venez de suivre l'extrait de votre film Le temps de la fin, deuxième saison. En tout cas, allez suivre l'intégralité na Bellevue Télévision, 9e épisode de Zoko Talelo. Na ndenge bonzambe tojali, moi je suis vraiment focalisé na etali promotion. Yamsi Yambe azali. Ah, bonjour Yamsi Yambe. Bonjour na bandeko tout baotala biso. Je suis Yamsi Yambe. Merci beaucoup à Aurélie Mafuka, Mafuka ba Aurélie Bolamu eleki tellement ebele. Ebele, oui. En tout cas, merci beaucoup. Merci beaucoup na Mama Émilie Seti Mayinga, moi Sinzambe, je te salue. Orphelinat Vida, na route principale à Kisenso, troisième dos d'âne, vous entrez directement quand à droite place au Kitawana. Très bien. Si vous avez véhiculé au Côté Avenue wana numéro 49 et si pour que vous orphelin, orpheline, na savon, na sucre, na poudre, na loso, na jus, na gâteau, na biscuit, na bonbon, na nguba. Ça sera très important. Plus lui attend à 1000 francs, pe, moi, na akena nango na classe. Merci beaucoup à maman Sylvine Joen Jolie. Nyango nango ya je te salue. Na pesi maman Edoxi, bon rétablissement. Na pesi maman Gisèle Choka. En tout cas, je te salue depuis Suède. Maman Gisèle, maman José Loussadi, sous femme base mobimba ya famille Libota na Londres, na bosanité. Maman, la maman chérie ya mwasi, ya mokuse. Mokuse mpe ya talo, ah, mokuse ya bien makasi. Napesi yo mpe mbote na Londres kuna esika bozali, base mobimba ya famille libota mobimba. En tout cas, je l'ai dit à chaque fois na baémission nyonso, je vais choquer d'une manière intellectuelle. Oyo akozala choqué, trouver déjà une place dans ton cœur pour m'excuser et pour me pardonner, parce que nako choqué au moins que nayeba te, mais lokola nayebi, nasengi bolimbisi d'avance. C'est une manière ya kolobaka na bandeko, tenez-vous prêts parce que ça va barder tout à l'heure. Voilà, Yamsi Yambe. L'évolution, il y a film na biso, Le temps de la fin, deuxième saison. Ta réaction? Bon, t'as dit omoni ngai. Très bien. Déjà na nazotalaka film na biso Temps de la fin, naolela boda boda, eh? Boda moteki niao. Voilà, yo star wana mystique. En tout cas, Boda, tu es un fanatique. Eza ngai. Et puis, l'histoire, bref, c'est bien. Et là, on a sepeli nango eza. D'abord, je profite de l'occasion pour dire merci beaucoup à la TVA, c'est-à-dire valeur ajoutée de notre Congo, de notre culture congolaise, Madame Belvi Kandi à l'occurrence. Très bien. Et pour na mosala malamu asali. Omoni eza mwa pasi omona deuxième saison esimba. Ezaka mwa pasi. Moi, passé, oui. Je me suis rendu compte déjà dans le premier épisode de la deuxième saison, il est déjà dans les 115 000. 120 000. 120 000, voilà. Tout ça déjà dans le premier épisode, déjà dans le 120 000. Deuxième épisode, déjà dans les 105 000. Tu trouves que deuxième saison, tu réussi quand même ya kolongola ba bordure to ba limite to batiaki. Ba barrière nyonso. Ba barrière wana, on a dépassé, nous sommes allés au-delà de 100 000 vues. Déjà, c'est quelque chose de bon. Et puis eza pasi na théâtre omona deuxième saison esimba. Esimba, oui. Ezalaka mwa pasi, mais déjà Madame Bellevue, elle nous a montré de quoi elle était capable. Elakisi biso histoire na première saison, ndenge baacteur babandaki bato ya pasi, vie epesi bango kisi, epesi bango leçon. Leçon. Après na deuxième saison, toyomona Omar azalaki moto apasi na première saison, akomi mbongo. Akomi mbongo, areni kaka na première saison. Na deuxième saison, azongi, akomoki oluka moto na Nzambe. Très bien. Tomona Gi koto oyo azalaki bongo, ye wana. Atiki misala mabe. Atiki misala mabe na deuxième saison. Très bien. Tomoni arrivé ya baboda, tomoni Piero na nani na frère na ye. Gesho. Batiki olia niau, bakomi na bango osambela kote odingizo oyo se décidé ya kokanga boda ndoki. En tout cas, c'est grave. L'histoire a fait tableau wana ebomenga mabe, ebomenga mabe en tout. Et puis Siana a réussi quand même koboma Joël. Joël. Donc, et puis namoni maman na biso nani, Bellevie, abalani na papa na biso nani? Vini. Vini. En tout cas, l'histoire, c'était bon en tout cas, et qui est bien, ebandaki bien. Et puis aussi Maman Bellevue, Maman Bellevue. Comment Dada akomemela, comment okozala na confiance boye? Yo osambelaka, mais confiance oyo ewutaki wapi? Quelqu'un qui vous amène de bambuma, lokola olingaka bambuma mingi, mais moto toyanga amemeli oyo bambuma, mbala moko obandi kolia sans otenir compte ya koprier mpo obanda déjà kolia. Et puis aussi, tala ndeti lobi na 8e épisode, babiloko Mama Belvido aliaki wana ya Dada esali ye baretour lokola elle est grosse, esali ye retour. Heureusement que l'intervention ya Nzambe eyaka ni avant ni en retard, mais eyaka kaka juste na temps oyo. Donc esengeli basali ya Nzambe bakitaki wana mpona kotia loboko encore une fois mpona kolakisa la grandeur de Dieu. Continuez comme ça, ça sera quelque chose de bien. Yamsi Yambe, Mama Bellevue, film nano esili te, mbala moko affiche mosusu ebimi na nkombo ya Vonet. Eza nini exactement? Bellevue alingi asala bato nini? Bon, nga na oyebisa nango, Madame Bellevue, il faut azwa mpe repos. Eh, non, non, non. Il faut azwa repos. Oyebi, ebongaka ye moko oki ata mwa d'hiver, ebongaka ye moko. Te, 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 te. Fungola coca, tokabola na coca oyo. Coca, chako. Zala goûter londa. Oh, te, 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 oh, Pardon, te, s'il te plaît. Te so goûter seke adoki na compte na yo. Coca oyo moto sobi. Oh, papa. Soki ka yo goûter coca ndambu, seke adoki na Coca oyo compte. moto sobi. Soit yo so goûter, nga na bwaki ndambu, yo goûter, mais nga mpe nasopa ndambu. Bon. Voilà. Tia. Mare akende d'hiver. Eh. Akende mpe mois d'hiver. Ezo président Bobo ayebisi nga bi émission na bino loko ebomanga lokwa coca eza te. Zela nano, oh papa. Ayebisi nga na otinda bino mbongo de kazi ya coca. Ah, président Bob, te, te, ya zongisa, te, te, te. Lokwa, lokwa. Ya, oh, ya, oh. Eh, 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 eh. Obwaki soi. Mon cher santé. Ya Gédéon, merci beaucoup pour la coca. Ya Gédéon. Ya frère Gédéon, merci beaucoup. Voilà. Bien, nayoki yango sucre makasi. Eza po outi oliaki biolongo. Est-ce qu'on peut avancer? Voilà. Mère azwa vacances. Allons-y. Je disais, est-ce que maman Bellevue akozwa vacances te? Azwa vacances aloba ta napemisa moto. Na C'est comme ça, mesdames et messieurs, to continuer. Mais j'en profite pour dire un grand merci à Maître Magui Makié, c'est le tout-puissant. Maître Magui Makié, c'est là où réside la confiance de Tadi Ngalapa. Maître Magui Makié, c'est le tout-puissant, le conseiller juridique ya Tadi Ngalapa. Un grand merci aussi à Maître Arnold Ipombo. Arnold Ipombo Nguba, Maître Arnold Ipombo Nguba, en tout cas, Maître, hein, Nzambe do azala na bino, bino bato ya makasi ya Tadi, er na sukaka, bino nde bokomaka. Merci Maître Arnold Ipombo Nguba. Mère vacances akozwa ya nini? Moi aussi, j'ai dit un grand merci à Maître Magui Makiese. En tout cas, Maître Magui. Wana Nzambe batanga komona ye en 20. Je te salue. Tozalaki na ye lobi, tosololaki trop en tout cas. Maître Magui Makiese, c'était ozalaki nde na Maître Arnold. Maître Magui Makiese, c'était pour Maître Magui aza na Canada na minito. Oyo ozalaki ne lobi ezalaki Maître Arnold. Na lobi nasololaki na Maître Magui. Ah. Nasololaki na Maître Magui. Maître Arnold ozoloba eza maître oyo tozalaka na ye. Oyo tozalaka na ye na base. Ah, Maître Arnold, je te salue en tout cas. En tout cas, je te salue vraiment. Yebi nazalaki na ye l'autre fois, tosololaki na ye mpe ba conseil ebele. Mais Maître Magui Makiese. Magui Makiese, je te salue. Napesi mpe Papa Jacques, en tout cas Papa Jacques depuis États-Unis. Napesi yo mpe mbote. Je crois juste après ici, nakobenga yo tomeka kosolola. Très bien. Je disais, mon cher ami, Mais il y a apparemment yo zui koko ebele koleka nga. Mesuré. Ouais. Yo meli nga mpe na meli. Te nga na meli te. Lakisa, tia tombola. Te. Yo zui koko ebele koleka nga ya. Mais il y a oyo eza ba habitude ya mabe, hein. Allons-y. Je Continuons. disais, maman a travaillé dur. Elle travaille tellement dur, des fois, ça lui permet pas en fait de respirer. Souci eza a lier sa bana. Souci ezali a kotisa A te ya communauté. A te ya communauté congolaise. Très bien. Mais a pe moto. Yango na lobi, un moment il faut akende pas ata mois d'hiver. C'est-à-dire azui congé aki ata Canada, avanda na ata mois un mois moko na Canada. Comme ça ntango akoya, akoyela biso sikoyo ba réalité ya ba histoire oyo eza na ba Canada. Ayo komela biso ba film. Très bien. Parce que Mutu, elle a beaucoup travaillé. Elle a Elle beaucoup travaille travaillé. trop, Tous les mon cher. jours, tous les Tous les jours, jours, on a tous les mis tout, on a mis tout, on a mis tout, on a tourné, grâce à moi, Diga Gawa, on a mis tout, on a lembi. Quand moi, Diga Gawa, on a tourné, on a lembi, on a mis, on a payé, manan. Comme ça, on a tourné, je suis à dit, mais il y a un moko, ouh, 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 ouh. Non. Non, azwa pe pause. Et puis, Maman Bellevue, zwa pe ta pause, tout ça bat, tout senga yo pardon na bolingo Nzambe. Zwa pe pause et permettre yo pe mutu e respirer, ozwa pe moi, hein? Uvana pe moi tranquille. Ozwi ata biso ba communicateur na boye, toki ata Côte d'Ivoire. Donc, yo, ozosenga mère moi, Hey! Côte d'Ivoire, boke vacances. Mais maman, ozwi biso ba communicateur na yo, toki tobeta ata tour na Côte d'Ivoire, tovandi kaka. Tovandi kaka, tobetako masolo, tosololaka. L'essentiel eza olongolaka ba stress, po stress eleki trop na mutu. Elle travaille tellement trop, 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 trop. Asala makambo mosusu efaki asala, asali te parce que mosala eyebi ngai. So alingi asimbaka eloko moko, eloko na ye moko privé, mosala ebengi. Alingi asala business te moko privé, mosala ebengi. Tu peux imaginer même na restaurant na ye moko, asalaka ye mosusu mpe 3-4 jours aye te. Na moko ya ba entreprise na ye 3-4 Voilà. jours, elle n'a Donc, pas le ça temps. arrive au moins même 3-4 jours aye te. Aye te pourquoi? Parce que aboyi koya te. Mais aye te parce que mosala eza ko imposer ye. Ke okoki okende te, il faut olandela mosala. Très bien. Voilà, c'est ça le problème. Mais sinon, Madame Bellevue, en tout cas, félicitations parce que tu travailles, ça nous motive à fait de travailler comme toi. Malgré que biso to okokana ko travailler pe bongo te, mais au moins ko travailler, ça rappelle roi neti, Répétition, répétition, entraînement. entraînement. Oui. Elle a commencé ça depuis. Elle a commencé ça depuis, il sera ba major Bisadidi. Donc, makambo azo sala eza kaka ba continuité. Par contre, nous voulons commencer. Nous, nous voulons commencer maintenant là. Donc, tu es bien bandika siko moni na lemi mbamo. Mais ça peut-être pour na koma pe mwa kala. Mais sinon, félicitations, Vonette Ezoya. Vonette eza kombo ya mutu. On va pas dévoiler l'histoire parce que nga mpe nayebi histoire te, mais natali kaka quand même histoire wana, namoni koto babali koto oyo boyeboye. Donc tozela vraiment Vonette, maboko ya kofungwama. Famille libota mpe pa place oza, loba tozela Vonette. Famille libota oye. Et puis lobi anniversaire à mère. Ah. Anniversaire à mère, naomona tozo risquer na anniversaire à mère lobi. Zela nano. Omela na koka. Omela koka. Mela na koka. Mpo nga nazomona mpe mare ndeti anniversaire ekokuta ye na coupe action. Ah. Oh. Ah. Papa, ata yo moko. Chic abwaki soi na nini omeli. Ah, te, akosi. Non, mais il y a des personnes oyo Chic Mokadi aye na ye akoti mpe na plateau. C'est quel genre de camarade moi j'ai? Voilà, donc okomona mpe lobi mama anniversaire eza lobi. Joyeux anniversaire déjà d'avance, maman, que du bonheur. Mais tozo risquer lobi tomona mama na couper action. C'est possible. Donc c'est possible, c'est-à-dire. Donc tozo risquer lobi mpe omona couper action, couper action. Elle est tellement accro na mosala na ye. C'est probablement possible que lobi azala te. Mais demain déjà c'est son anniversaire. Joyeux anniversaire. Te maintenant. Joyeux anniversaire. Papa, nga na otya bwa Kofi. Acha toujours bwa. Yo vono mabe makasi. Toke. Yo sa monte nga na voix Kofi na se. Nano ali ete depuis tongo ya. Bon, yo yema na senga, nabetaka Kofi likolo. Likolo. Joyeux anniversaire. Eh mon pao. Joyeux anniversaire. Bervi Kandi, la patrona. Joyeux anniversaire, Belvi Kandi. Eh, vraiment. Joyeux anniversaire. Maman mi. Santé. Non. Il faut prendre un coca là. Bato bana émission toumeli, bato bakomo baye. Voilà. To bana siko émission. Allons-y, Yamsi Yambe. Trop critiqué, hein, il faut qu'on se le dise, depuis un certain moment, aux sujets, il y a un scandale dans la place publique. Non. Oui, tu es trop Non, critiqué il faut depuis. pas dire ça. Ouais, aux alliés, sujet, il y a un scandale dans la place publique. Qu'est-ce qui se passe entre yo, na ba confrère na yo, na ba consoeur na yo, oyo tosali, oyo tosalaka mosala moko? Bon, t'as dit. Tozali éprouvé, mais comment na yo ezokobima ete comment Yamsi Yambe azoko se communiquer très mal na kombo ya mowe yo aussi akufi? Ekomelaki yo mpe na matoi, nakanisi. Ekomeli nga na matoi, me naokamwa yango. Ekomeli nga na matoi ke nga nalobi Flore aza ndumba, abima na mibali ebele, abotabota. C'est quoi? D'abord, je vais commencer histoire yango na ebandeli. Flore akufi, basali groupe à WhatsApp. Moi, personnellement, je n'étais pas informé. Personnellement, Yams, je n'étais pas informé. Très bien. Après, ndeko moko mwasi ayo obenganga pour me dire que Yams, nazokotisa yo na groupe ya WhatsApp. Très bien. Nayebi, c'est pas de problème, vas-y, kotisanga. Akotinga na groupe ya WhatsApp. Très bien. C'est par là que tout a commencé. Groupe esali presque 5 jours, nakomaka te. Bamessage ekomi ba 2000, natangaka te. Mabeti yo oza na kati ya groupe na bandeko no, bamessage ezokota. T'as dit, toi tu sais comment on travaille. Oui. Na cope na biso ya chaîne oyo ebaki journaliste, on travaille dur. Trop dur. Et surtout ke ngai naza monteur journaliste nga moko, nde oza caméraman, monteur, patron ya chaîne, ndenge nga naza. Donc je travaille, je suis au Trop dur. four et au moulin. Donc après bosisi un moko kolia pasi, ozongi mpe ndako, olie na yo mpe te, tu dors comme ça, tu te réveilles le matin, obimi sous sans olia. Très bien. Donc toliaka des fois kaka awa, ozongi na ndako, oti olala. Yango ebanda opermettre nga te natanga bamessage wana. Banda otinda. Très bien. Mais nazalaki epai ya, nazali na nzela, nakoki epa ndeko na nga Saratola. Ntango nakomi wana, nakutani na, en fait naza na nzela na kati ya taxi, namoni bakomi mutu moko akomaki, non, mutu moko informé nga Mayonnaise Alain Chituka akendaki réunion ya bajournaliste, abundaki kuna. Nga mpe naye na groupe na bi, ah, awa na kati ya groupe oyo bokendaka baréunion kaka kobundaka bundaka bundaka ba. Nga mpe jour naya kuna, nabetaka makuda na mibale. Na fille moko. Na fille moko. Nga mpe naki na groupe. Sans citer le nom de qui que ce soit. Yo ozalaki. Natangaki nkombo ya moto te. Ke nakoya na kobeta Tadi Makudala te. Nabi nga mpe nakoya na kobeta Makudala mibale na fille moko. Je passe. Bandeko bazali na studio kuna, ekotisi panique message na nga wana. Junior Moyewabo, président ya Appelco, oyo nga na faire partie, abengi ngai, ayebisi ngai ya omoni message wana, alandi nga na privé. Message wana okotisi wana ecréer scandale place ko tozali. Très bien. Na bolingo ya Nzambe, na respect nyonso oyo napesaka yo, ezala réciproque, retirer message wana. Très bien. Nabi ah président, na respect na yo, na retirer. Namonaki mpe do retiraki message. Nazwi message na effacer, na retirer, na éducation ya malamu balakisa nga. Très bien. Ya moto asengi yo faveur, il faut opesa faveur. Très bien. Na supprimer message. Après namoni jeune frère na ngai Lekechu aye juste na se ya message na nga. Nayebi te mwana ntango yango so ezali parce que nazala so na groupe yango te. Succès eza pasi, succès eza pasi. Soki olingi, soki ozwa succès, so ende nini, akomi yango na écrit na nga. Tendresse aye na nsima, abakisi somo ya kiakiakiakiakia na message na nga, c'est à dire orépondre nga. Ngai mpe nakei epa Junior Moyabu, nalandi ye na privé, nayebisi ye: président, ntango natie message na ngai, natangi akoma motu te. Yo olobi na ngai nalongola, nalongoli yango na respect. Très bien. Donc message na ngai, Leketu akomi na se ya message na nga: succès eza mpasi. Déjà moi ase moke na nga, ngai sikoyo nasepeli nango te, yebisa ye pa retire. Abi c'est bon, nazela zela kasi nalonga place naza nango, rappeler, nayebisa retire. Ngai na bandi na ngai deya okoma message: ah, lokola succès eza mpasi, machin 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 machin. Natiki yango na stop, natindi nano te. Na rappeler Junior Moyeba boye, nayebisi ye na babi bana, nayebisaki oyebisa ye retire, aretire nano te, aretire yango nano te. Très bien. Junior abi zela nayebisa ye. Natiki lisusu 45 à 1 heure du temps, retire message te. Or yanga ezalaki espace ya baseconde, aoretire te. Nayokoma, nayozwa message nango, nakomaki, nalarge yango na kati ya groupe, ekotisi panique totale na kati ya groupe. Nde mista moko, personnellement nga mpe, oui, en fait nga na défaut ya koyeba bato. Personnellement nayebi na nga mpe ye te, ndeko moko Benji. Ouais, aza na organisation. Voilà, nga personnellement nayebi te na ndenge mabe te. Eyi osalaki aretire nga na groupe. Mpo na ngai, compréhension na ngai ezalaki peut-être aretire nga nanu mpona acalme nanu situation. Voilà, après un moment akozongisa nga, nasali mwa mpe problème te. Après nafandi, nakomi message ya bato baa na kati ya groupe, baotindelanga ye un garçon soki sasa, soki sasa andaki kobengabenganga, tosala na baémission, abenganga mbala ebele tosala na émission na boya ti aya koluka nga awa. Ozali na ba Naza na ba ndeko wana alobi ayebi yo te. Eza problème te, eza problème te. Nga kuna na numéro ne te, numéro ne na enregistre yango te, naza na numéro ne te, mon cher. Nayebisaki nde natindelanga numéro ne. Je crois c'était entre Mamuto Prince, nayebisengaki moko na bitindelanga numéro na ye. Je crois so naluki yango na omona yango. Bref, problème eza nini, ndeko na nga? Mais c'est pas bien dans le groupe où vous êtes. Ngai personnellement de semer, kosemer ba panique, c'est pas quelque chose de bien. Personnellement, mon cher, nalobi ata eloko moko mpe ya mabe. Ya mabe te. Très bien. Navandi nanga tranquille. Après nakomomona bamessage ekomokota, bakomofinga, baoyo baofinga, baoyo baoloba, baoloba. Nga naotala bango kaka, nazoloba mpe eloko te. Voilà. Bamessage bandokota ye ya mosu aza nani, ye azolakisa nani, ye même un petit garçon moko boye aza makudala ya kofinga nga. Elle se permet ya kofinga nga, nga nayebi ye te. Omonaki bato tu bakokalkile kaka nga, bango bato tu bacible kaka Yams. Mais moto yango ayebana te, ana succès te na internet, alokolo kilo, mais bango baciblaka alokolo kilo. Ocomprendre? Naboya na ngai, nabi bon, nalobi na émission ya Sara, nalobi en tout cas bandeko wana so nakutani na bango, nakobeta bango. Nalobaki yango clair. Et puis nakomaki na idée vraiment nasala yango, mais après un moment je me suis dit, omoni ntango nandaki na nga koloba nkombo ya Bellevue te, nakokei na nga kosala yango. Mais aussi longtemps que je parle de Bellevue, soki nasali bêtise moko boye oyo même eza ya foyer na nga, en fait ya palais na nga, bato bakolia yango na elongi ya Bellevue. Ah oui. Soki nasali, soki nakutani na mosusu, exemple kaka naa na mwa copine na nga moto vivra na ye, azalaka ye mosusu na Maluku, na obete na plein air, bakofilme, babitala bato ya Bellevue nde babetaka basi na nzela. Ocomprendre? Oui. Donc na minute oyo Bellevue akomi victime, akokoma victime ya baacte na biso tokopose. Très bien. Par conséquent nabai bon, natika na nga kaka. Mais nga moko silencieux. Pour moi, c'était une manière de leur faire taire à la télé. Bango baoloba biso toyaka eza internet. Il y a un garçon, Barezi, atindeli fille moko, atindeli mista moko message, abengi ye: tala, ayebisa ye amisa boma moto, internet eza nango ekendaka bongo, internet mamba bitumba ezalaka te, yebisa ye boma moto. Misa na yebisa ya bimo yamisi, c'est un ami, t'inquiète pas, na omeka kosola na ye. Yamisi, c'est un ami, t'inquiète pas, na osola na ye, na faire voir ye ke eloko ya te, il faut boma eloko wana. C'était comme ça. Après, petit wana mosusu dekara abengi ye, moni kutu, tala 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 na baaudio atindeli nga, mais je peux pas mettre ça mpona respect ya masa wana oyo atindeli nga. Très bien. Tala kutu boye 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 boye. Bref, naboyi na nga kokota na makambo yango. Pour moi, c'était une manière de leur faire taire ke oyebi ya moko mpe ezalaka eloko moko ebungi na ndako 3 5, mais papa alobi oyo eloko wana soki ebimi te, bino nyonso na obeta bino. Atie biso tout na confusion. Na confusion. Mais toyeba te obeta nani, toyeba te nani nde azwaki eloko, toyebi te nani nde abungisi. Très bien. C'est ça, en fait, mon idée, c'était ça, leur mettre na confusion moko boye oyo motu to akozwa part na ye. Ngai nde mpe na nde do nalinga nabeta. Non, ngai na ngai nabeta mpe, mais après na ye se rendre compte ya moto na otambola na nkombo na ye, en fait, image oyo na otambola nango eza ya bato, nakoki koabuse image ya bato te. Très bien. Si peut-être nazali na image na nga moko, yams, je parle de moi-même, ça pourrait aller. Très bien. Na minute oyo Sankara so afingi bato, baotake nani? Wera. Wera. Très bien. Ocomprendre? Ata alongo epa Wera, mpo bato baya remarquer ke atika olobela Wera, ça doit être 2 ans ou 3 ans. 3 ans, oui. Ocomprendre? Mwa tamo boye pena. Biso na minute oyo bato bayebi ke toporte elongi ya Bellevue liboso na biso to na nsima na biso, on n'a pas droit de bêtise. Yango moni na babaki natiki nanga bango, mais c'était une manière ya kointimider bango lokola babangi na bango mpe on avance. Voilà. Mais Yams, vous défendez des valeurs. Vous ne voyez pas aussi que non, ça quelque part aussi c'était une façon pe ya kokota na kati ya les antivaleurs, parce que passage na yo pe et pas Mama Sarah, bato bakritikaki yango makasi. Et puis na nous apprenons que na matanga mpe lisusu ya ndeko na biso oyo nani oyo dauti okufa lobi, ozalaki mpe monte, il fallait kaka donc obeta, bien que esi donc olimbisaki. Omoni mpe teke wana nyonso c'est une façon aussi ya koluka koexposer. Tadi, nayebisi yo, je suis très conscient, je suis très conscient. Omoni soki na matanga alobi nobe nabeta garçon wana, nalinga nabeta ye. En tout cas, soki nazalaka na ba, en fait, nazalaka na bamaîtrise ya émotion na nga moko te, na ngai nabeta ye. Très bien. Parce que nazalaki na Jérémi Lwemba, Junior Moyewabo, et puis bato bazali pembeni pembeni na nga, bayebisi nga beta ye. Bato bazali pembeni na nga, j'étais avec Alain Dele, j'étais avec Julien Botalatala, bato bazali pembeni. Banoko na banoko. Bayebisi nga beta ye kaka, mais natali bacaméra eza awa, ocomprendre? Elo natalaki bacaméra eza awa. Aussitôt na posé acte oyo, moto ya liboso oyo ozala blessé ezala Bellevue. Bellevue, oui. Ocomprendre? Wana mpe mbala monga na osala susu émission na yo te. Ocomprendre? Tokomi. E yo kuta osalanga émission ya pomme na nga te, yo tosalanga émission te ya pomme te, ya pomme na nga. Nga moto ya liboso ozala, je plus regarder madame Bellevue ntango naotala mwana nga na miso, parce qu'il était droit devant. Ntango naotali na misu, naotala madame Bellevue, je regarde la confiance oyo aya nango vis-à-vis ya biso bacommunicateur na ye. Très bien. Bacommunicateur na ye bakocommuniquer bitumba na matanga ya moto ya presse. Vraiment, botie désordre. Sa lettre nayebisi yo, miniature elingi ezala Bellevue na mafinga, alinga azala, nalinga azala peut-être sujet mpe ya libaku na ye. Yango wana nalobaki te, ça vaut pas la peine. Très bien. Mais ça vaut pas la peine. Cette affaire. Omoni makambo ya mama na nga Sarah. Oyebi, tadi bato baolinga tozala ndenge bato baolinga, pourquoi? Et surtout qu'il y a le nom de Sarah. Yango nayebi so. Il faut ka baluka moye bamema yango ndenge moko, voilà. Bato baakole Sarah na Sarah akala, bato baokole Sarah actuelle na Sarah akala. Sarah akala azalaki na badélire, odémarre ye pas démarre. Lelo Sarah, lelo akoma odémarre, namona bana ebele baofingaka Sarah na TV, aokipe bango te. Est ce que Sarah akala akoka ozala bongo? Jamais. Alors pourquoi bato baolinga bato bazala ndenge bango baolinga bato bazala? C'est ça le mal. Moi, je peux pas être ndenge bino bolinga na baémotion, na basentiment na nga. Très bien. Ocomprendre? Donc je dois, soki na bino aleka na émission, pour moi, quand je passe à la télé, c'est pour défendre. Je l'ai dit à haute voix, t'as dit, moi, je défends pas madame Bellevue. Moi, personnellement, je ne défends pas Madame Bellevue. Je défends des valeurs. Et quand je me suis rapproché vers des valeurs, j'ai trouvé, à l'occurrence, c'était Madame Bellevue. De valeur oyo nga na opprimé eza madame Belleville. Très bien. Yango na oloba aza valeur ajoutée na kati ya culture ya mboka na biso Congo. On comprend? Toza na bavaleur, mais ça bien. Manquait une valeur à ajouter. Aujourd'hui, Dieu a ajouté une valeur plutôt na kati ya bavaleur oyo toza nango, c'est Belleville Kandi. Très bien. Cela ne veut pas dire que na boyi di nana aza valeur te. Cela ne veut pas dire que na boyi Bobo Manoka, na boyi bato mosusu, pour ne pas mettre polémique. Baza bavaleur, mais Belleville aza valeur ajoutée. Okomona bato bango nyonso bayebaka ke, bato nyonso bayebaka ke moto akokaki kozwa monopole ya théâtre ya mboka oyo, ife ezalaka moto mo asala théâtre kala. Kala. Ye ka fo aza likolo, bato Ocomprendre? fo Ye baza fo na se. azalaka likolo. Très bien, très bien. Bato balingaki ye ezalaka bato papa moko boye to bamama moko boye ya kala. C'est ça, c'était leur idée. Mais aussi to Nzambe aye atie bango na confusion. Nzambe abimiseli bango moindre na bango oyo bango bandeki komona aza moindre. Baotya ye ka te. Sous-estimer, très bien. Baosous-estime ye. Très bien. Très bien. Ocomprendre? Basous-estime ye, baoloba auta apa, auta epa vie, ah ngani vie auta apa, auta epa moyombe gauche, botika biso biloko wana. Bazoloba bongo. Aujourd'hui, moto ana monopole ya théâtre ya mboka oyo, c'est Belleville. Moto wana bâton. Moto ana bâton ya théâtre ya mboka, c'est Belleville. Très bien. Ah, t'as dit, on doit être conscient, mon cher. On doit vraiment être conscient. Conscient. Na biso toza na basœur na biso badina na baosala mosala na bango très bien. Non, tala film na ye Résignation wana. Résignation, oui. Suka na Tokos film. Na biso ndeti na Natali film. yango na biso, donc otala yango, naolandela yango, tableau moko ebomi ngai ye na Bobo. Bobo aoliesa ye, azoliesa Bobo na biso, nazolela yango ya kosakana te. Mais pour moi, j'ai dit, moto wana monopole ya théâtre na mboka oyo à l'heure actuelle, Très bien, très bien. c'est Belleville. Très bien. Qu'on se le dise, baboya tondima toloba te, aza na monopole wana. Très bien. Moto aloba ngo aza te. Si oyo oloba o te, eza bongo te, eza faux, parce que bolinga ye azala moindre ndenge botiaka ye moindre. Très bien. C'est ça le problème. Par contre, aza moindre te. Par contre, aza valeur. Yango na oloba aza valeur ajoutée. Ajoutée, très bien. Bato bayebaki nde te eza valeur moko ezalaki nango. Oyebi ke tofutaka TVA. Ah oui. Mais Na nyonso, toyebaka te. tout ce qu'on achète, surtout dans les supermarché et tout, to nyonso tofutaka tosombaka, TVA. Oui. Mais sikoyo toyebaka te. Donc toyebi kaka ke nde toza wana, tofutaka. Mwa petit mwa sukali, na père mwa mokolo. Donc toyebi kaka ke tofutaka na biso te, nzoka tofutaka. Très bien. Ndenge moko mpe na mama ya biso aza. Donc azalaki, me bango bakotyaka te. Donc ti sikoyo aza kaka. Mais bazo sala semblant. Semblant. Très bien. Avec les artistes et comédiens. Donc nga koloba ke bandeko babeti libaku epa Sara Tola, non, eza kaka ke batalaki Sara Tola na bafigure na ye ya kala. Donc makanisi, donc na makanisi. Toza na eloko moko te oyo Sara Tola alobaki ya mabe to nga alobaki ya mabe. Très bien. Bandeko mosusu balobi oyo yamisa azwi baaudio ya groupe, atie na kati ya émission. C'est ça. Eza te. Oui, mais yango mpe nayaki na besoin natuna yo Eza likambo te. ya baaudio. Eza juste titre ya émission na ngai natiaki audio émission somo, soki scandale audio, soki nini, yango wana ebimi, bazotonga soki na kati ya groupe, esili. Donc bazwi kaka titre wana, bazwi yango, batiango na kati ya groupe na bango. Ke non, baaudio babandi ekoma. Kofinga nga, c'est ça le problème. Naza na baaudio na bango nyonso awa, mais naza moto wana te ya baaudio azwi, abimisi libanda. Naza moto wana te, papa. C'est très compliqué, ça. Naza moto wana te. C'est très compliqué. C'est très compliqué. Nous devons kobongisa makambo ya kosala. Ça fait trop mal. Ça fait trop mal. C'est pas bien. Nous sommes ensemble. Mais aussi elo mosusu bazo reprocher, parce que moi, j'ai toujours été comme ça, que yam si yam, mais comment okoki kokende kolobela makambo ya cotisation, ke mama Bellevie akopesa cotisation te, bazo kolela Bellevie apesa cotisation, mais akopesa te. Ekomi lokola Bellevie azotinda bino boya koloba na betando eke mpona oyo etali makambo ya cotisation. Yo mpe olobelaki makambo wana, parce que awa tosola pembe, je n'aimerais pas qu'on puisse coller étiquette mo boye ya makambo oyo eza te, parce que nous sommes une famille. T'as dit qui, ces dames, cette dame, qui, cette monsieur asenga, abengaki madame Bellevie mpo alobaki: "Madame Bellevie, nous avons un problème, aide biso"? Oyo oza informé? Te, jusque là naza na information te, toyoka kaka na Il y a de rumeurs. On a biso na bi, il y a pas de fumée sans feu. Donc moto soki milingi ezali, seke moto eza na si. Donc lokwa toyoka rumeur oyo, seke na lisolo moko ebetamaki, ebimi na mwa fuite, nde biso toyoki. Très bien. Nga amona madame Bellevie kala. Ah oui. Kala, en tout cas ba 3 mois yango naokende, parce que namonaki te. Namonaki ete abengaka soki awabi bolongola titre ya émission boye to mosusu bureau ebengi na tolingi video te, madame Belvi aza na tournage, masepeli na titre oyo te, asepeli na miniature oyo te, mpo na nkombo na ye alingi te. En tout cas, bosala boye, bosala boye. Asala baje te. Nde peut-être komona appel ya bureau to ya madame Belvi ekoti, sans quoi bokobengana mpo bosolani, parce que aza temps tout le temps na mosala. Très bien. Ocomprendre? Sikoyo nani nde akoloba ke yams ke oloba na TV ke na opesa mbongo ya cotisation te? Bango na bango na baa na confiance te. Oyebi ke bango moko kuna na kati. Je essayer de parler avec Junior Moyewa bolobi, natuni ye na bime ndenge nini matanga sikoyo ezokende nini. Abi me ngai na okamwa ntango namonaki yo na émission oyo olobaki bato basengi ye Belvi mbongo. Ngai nabi, ngai nalobaki ngongo na émission, ngai alobi ngai mpe nazoyoka, c'est ça. Ngai mpe naoyoka ke boolobaki boyaki kosenga madame Belvi mbongo, abi akopesa te. Ngai mpe nayoki yango bongo. Abi mais so eza bongo, eza faux, parce que biso na kati ya groupe, bato na bato baoprivatize baleader na bango. En fait, bato ya Sila baoprivatize Sila na bango, bato ya Bellevue baza mpe kuna, baoprivatize mpe Bellevue na bango te. Botya mams te, te botya nani, mama Bellevue te. Bato na bato balingi na bato na bango te. Bosiko nani nde azoyebisa bango ke bato batya mbongo? Ngai na boyi na mbongo na ngai te, na mbongo ya bato. Moto alingaka kokaba, moto amesana kosalisa bato sans basenga ye, alinga na eloba te kopesa mbongo te. Est ce que na sens? Eza na sens te. Est ce que na sens? Est ce que non, d'abord, est ce que ngai na madame Bellevue tozalaka esika moko? Est ce que ngai na madame Bellevue tobenganaka ndenge bango baokanisa? Tu n'es même pas dans son bureau. Naza ta na structure na ye moko te. Koyebana no ndenge ata naza na kati ya structure na ye, ekobana ndenge nini? Ye nde mokolo mbongo na ye. Azolinga apesa moto oyo alingi. Oyo ye alingi. Papa, eyelaka biso te okutani na mwana mwa shege, yaya kabelanga 500 naa nango te, okomi liboso, omoni aveugle mo boyo mokabeli. Très bien. C'est pourquoi, c'est parce que motema no etuti na aveugle wana. Voilà, eza clair. Voilà, Yams Yambe, tozokende malembe vers la fin de cette émission, mais yo lokola omeli coca, faut mpe namela coca. Nous savons tous, ose communiquaka na nkombo ya mama Bellevue, ozali moko ya bacommunicateur ya mama Bellevue. J'ai vu des titres, naza na capture nango na ndako. Titre nini? Yams Yambe asengi Sila pardon. Pardon osengi. Faux débat wana, eza faux débat, il faut même pas en parler, mon cher. Non papa, ezali faux débat te, c'est un débat. Je te pose cette question pour savoir. Il n'y a pas de vidéo. Est-ce que c'est vrai? Oui, ngai nalandi na ba temps fort mo nalandaki là où tu dis biso nde des fois tozo créer, tozo lukelaka Bellevue na Sila ba problème. Permets-moi de s'expliquer. Très bien, allons-y. Pasteur de la foi alobi eloko moko aye vendredi na Kinshasa, samedi aki aluki madame Sila. Très bien. Le même samedi aki aluki madame Bellevue, ayebisi bango abi en tout cas baya na nga na besoin na bino, lobi na culte tosolola. Très bien. Ce fait que na kati ya culte, madame Bellevue moto ayaki, madame Sila ayaki te. Très bien. Pasteur de la foi, lui en soi, il a compris problème eza wapi. Abengi bato bazalaki wana, abandi discours nde efaki abanda ndenge efaki abanda, abandi asilisi sans abenga madame Bellevue mata na podium ke nabengaki bango mibale, ye kaka moto aye asala yango te. Oui, wana nde bena asala yango te. Or papa, il fallait mpe asala do eloko mo ya bongo. Asilisi discours na ye, mateya no efaki aloba, alobi: bandeko na ngai, boluka bosenga na bapardon, parce que eloko oyo ebenda liwa mabe, eokende mabe. Après alobi boye: bandeko na nga bajournaliste, bayaya na nga bajournaliste, baleki na nga bajournaliste, video wana eza na internet, nasengi bino pardon, nafukami. Afukama na chair. Yango te, nafukami, botika nanu makambo oyo eleka. Pasteur de la foi n'a pas parlé de famille libota, il n'a pas parlé des Abakouk, il a parlé des journalistes, bachroniqueurs. À l'occurrence, nous, nous sommes, selon la déontologie, tout ça, attaché de presse, tout communicateur à moto. C'est-à-dire, tout ça, na partie oyo to penché, mais tout ça, journaliste. Quand pasteur de la foi parlait de qui? De nous tous. De nous tous. Alobi yango esili, c'est bon. Nga nalobi na émission, nalobi boye, nayebi te bandeko, il y a pas un vidéo, nga mona na vidéo wana, so eza bolakisa nga esika nga nalobi yaya wana pardon. Nakoki kosala yango na telefone, na TV na kosala yango te, parce que bango bazwango arme bafaible, bango balusa arme yana envers nga. Ocomprendre? Nasala yango te, eya te, eya te. Mpo ezalaki bachaîne ebele, bachaîne mosusu ezalaki wana, eza bachaîne oyo eza mpe edefendaka mpe bakote na bango kuna. Mais lokola bamonaki ngai, faut batya micro na bango, batiaki micro na bango. Mais bango bachaîne wana batiaki wana mpo nini? Bazwi yango te, batyango na batemps fort na bango eza te. Nalobi yango boye, oyebi ke Kabila alobi eloko moko, alobi Chumbo ya Lashimbi keke dans la vie. Bazwi photo mama Sifa, baaffiche yango. Abi moto moko ayebisaka nga na vie: il faut parler seulement quand et si vous avez des mots qui sont plus forts que le silence. Oyebi ke makambo oyo, ndenge bandeko baofingaka madame Bellevie, baofingaka bango parce que soki bafingi bango, soki bafingi madame Bellevie, bayebi ke équipe attaque. Korépondre. Comprendre aussitôt, ntango toye torépondre, ekomi nini? Tobeta ping pong. Bango babeti, biso tobeti, bango babeti, biso tobeti. Par contre, si on se décide, nous bacommunicateur ya Bellevie, tolobi kaka ke tokutani biso nyonso à partir ya lelo, Mour afinga, Leketu afinga, Baresi afinga, qui que ce soit afinga, korépondre ye te. Papa, so ezwi premier mois, tosaka promotion ya film. So oyambi nga boye, tobeti lisolo ya film, tosisi, toke toyambi bongos, tobeti masolo ya théâtre, ya vie na ye, sa totanga nkombo ya Bellevie na kati pendant un mois, 2 mois, 3 mois. Nayebi so bato bakofinga Bellevie wana bakozanga matière mosusu bazwaka bafingela Bellevie. Eza na bapropos mosusu biso tokendaka, ocomprendre eloko neti oyo mosuka, neti tolobi exemple ye mosuka ake madame Bellevie aza poutine ya écriture ya mboka oyo, to aza valeur ajoutée. Bango bazwi yango mpona bango nde tobengi madame Bellevie aza poutine, oseka leki mama na bango na okoma mbala moko bayebaka nde ofinga ye. Okota wana. Ocomprendre, si on se décide, alobaki tovandi kimia parce que towana maloba oyo eleki kimia na makasi te. Très bien. Baorépondre te, baofinga, baofinga, baotika, baolemba. Très bien. Et permettre biso to avancer et permettre biso to diminuer mafinga oyo toza nango na internet. Très bien. Bon, yebisanga réflexion wana ntango nalobi yango ke biso bachroniqueur, et puis nabakisi lisusu de chroniqueurs qui passent à la télé pour insulter. Est ce que biso toleka na TV pour to insulter? Non. Mais ntango nalobi des chroniqueurs qui passent à la télé pour insulter, bato bayebi banani nalobi na bango. Eza bandeko oyo baleka na télé po bafinga. Bandeko yango eza banani? Eza bandeko baza na ngambo ya sœur na biso Sila. Parce que eloko wana, place nini nalobi wana? Soki nalobi à chaque fois, et puis nalobi yango bien dans tous mes émissions, je l'ai dit à haute voix, nalobi yango bongo na vidéo. Soki nalobi mabe, nalobaka moto nabetisaki libaku. Limbisa. Limbisa. So tala na kati ya video wana, eza parce que esika na biso nalobi nabeti place nalobaka soki nabeti so libaku, limbisa, natie kombo asila. Ah, on doit arrêter avec nos histoires, mon cher. Voilà, Yams, tozo kabwana awa. Un dernier mot pour toluka moyen vraiment tokabwana yo nanga parce que le temps presse déjà. Bon, moi j'invite tout le monde ba batala film na biso Vonette. Très bien. Vonette, c'est une film écrite par madame Bellevie. Tozela yango dans peu de 2, 3 temps. jours awa. Tozala nango déjà. En tout cas, to partager film na biso, to ajouter lisusu ba like, to ajouter ba commentaire. En tout cas, tolakisa comment film na biso eza bienvenu na mokili, toyamba yango ndenge eye, parce que l'histoire était dans la tête, aujourd'hui c'est construit et tamboli, ezobanda kotambola mpe kala mingi te koloba, je crois dans 2 3 semaines awa. Donc totala film na biso Vonette. Et puis merci beaucoup na bato nyonso basoutenir film na biso Temps de la fin, deuxième saison. Ezalaki film moko ya malamu mingi oyo édifie mpe bana ya Nzambe ebele. Eloko esali nga bien na histoire wana, eza place moko mama ya Décor azoyoba na Décor: kende kaka kozwa mbongo epa bato wana, machin machin. Décor abi fo nayeba ntango babi na nga tya boye, elingaki esala ngai nini? C'est ça en fait. Bato mosusu bakota barose kwa bamaikari, basecte ebele, kaka mpo bayebisaki ye so okomi place moko, beloba kombo nango trois fois. Par ignorance olobi yango kaka trois fois, mbala moko oza na kati ya secte sans le savoir. Bakomi koutilize oyo, bakomi olielo bandeko, bapapa, bamama, famille esili. Mbongo yango oluka ye mpona bafamille mpe balie yango te. Donc voilà, merci beaucoup en tout cas na madame Bellevie, et puis merci na équipe mobimba ya Bella Production, merci na équipe mobimba ya Bellevue Télévision, et puis merci na bandeko tu bazwi bakoka kolanda biso. Voilà. Voilà, ça n'est fini pour aujourd'hui, mesdames et messieurs. Tokutani mbala sima. Lobi koleka lelo. Merci beaucoup.